Poso ya épaisseur il faut katela mwa bien. Poso. Ti esili otie mungwa ozwi ekoki te ndenge okomona mafuta ya mosaka ebimi likolo ya balo ya kotoka moko ke aza pwa baza balo. Ok, natia ba épices nyonso na kati ya mai ya mosaka. Après nazwi ye nabwaki ye na kati. Ok, na comprendre. Na solo mpe eh? Ah, ok, namoni. Solo nabwaka na suka na mpo elemba papa. Ok. Ok. Ezwa 20 000 mama. Esali nini mama na ngai? Ok. Nazwaka 25 000 kasi. Zwa 25 000 o mwana yo mama. Bape nabondeli yo te mama na ngai. Zwa 25 000 mwana na yo azoki eteka nazoki kolia te. Zwa 25 000 po mama na ngai. Eza na moke na koteka yango combien? Ntina tia mosaka, ntina tia nini oteka yango. Nateka yango na combien? Mama 25 000 oboyi opesa nga mpona ezangi 2 000 opimeli nga zongisala ndima okopimeli nga yo bongo na nga na oyo kutu na okalkoli malamu te bongo nakebakisa na antilope. Antilope combien? Te nga alingi kaka simbiliki. Alingi kaka simbiliki. Oyo nini mama? O puku? Ih, nasimbi yango. Je pas. Nalinga yango te. Ih. Nakoka mpe kolia ye te. Nalinga mpuku te. Puku ya zamba. Oyo mosusu e. Oyo ya, ya, ya minu boye. Ok. Mama wana nini? Opa antilope. Ah, ngulu ya zamba. Yango otia combien? Eh, eza mwa solo. Ok. Pesaka kasi mbiliki na ngai akende. Opimeli ngai merci na nakoya te mbala nsima. Nakoya te mbala nsima. Nakoya te mbala nsima. Aboyo kakola nakoya te. Nga bato bakakola. Mama oza na mbisi ya moto moko? Wapi yango? Bwaka wana pondu na nga limbondo. Osala sachet na olobi mama miel te natambola na baninga mabe te oyo baotyelanga poison. O monene nazokoka kaka ya moke. Oyo tie combien? Oh, combien? Et maman, on est cher. Hein? Oza cher mpenza mama. Tano nga mama 35 ans ya mosala na koexagere nazwa nini? Te, nabi te koexagere, oza kaka cher. Esalaka 25 000 simbiliki. Oyo etikali kuna nde epesanga mbisa ya talo ya oyo etikali. Epesaka mbisa moke naoluka ya minene te. Bakisa demi ozwa ninjanda. Naza yango te mama ya ngai. Nasomba bilo mosusu. Naolukaka ngai ebele te. Créele nga mama. Mama ngai nde naza bona kokoma cliente na wana yaka nasombaka chaque jour. O mboto ti. Eh, mboto. O mboto nalinga mboto mingi. Otie mboto combien mama? Oyo moto moko? Moto moko 40. 40 000. Nalinga mboto. Okoya kaka. Naoya lobi. Eh, Nayaka chaque jour. Namoni nzela nakokotela kaka. Nakoya lobi. Merci mama. Otieli nga mbisi eh? Okoti yango kuna eh? Eh, tokei tokei. Ngambo wana kuna azwa. Tokoki kota pondu. Tokei na suka kota pondu. Bonjour maman. Bonjour. Te. Pondu esali nini? Te eza elanga ti elanga pondu eyaka. Bonjour. Oh combien? Pondu emati boye? Bongo elanga nde emata makasi boye ata yo moko. Te nga azoluka ebele te. Oh combien? Awa batutaka te kaka konika. Ma. Na eza limbondo eh? Ba batia ma moto te. Nayebi biloko nyonso batiaka mama naye osomba nayebi pilipili yango mabe boye pilipili ya bien eza te pilipili ya bien eza te te oyo te e oyo te bebe naoya naoya ozwa ndembi na ome oyo te mwana oyo te naza nango. Na suka kuna kobouge te soko bouge etali yo naa na kisi ya makasi ebi kisi mpena oyo oyo ebomaka bato wana. Nde mbiloko nde mbiloko moke boye sense otia yango bien mpe nasombela ndembi mokwana ya monene kutu koloko nazoya wana beni yango nani elengi ya ngombe. Otyaka combien? Yo cher boye, zikide koma cher boye. Nazoya. Nazoya oleki cher, nazoya. Bonjour ma chérie. Wana pilipili ya verte. Oyo nyonso yango. Ya mwa minene eza te. Te wana mpo olekiseli nga yango ebele te. Sangisela wana baoyo ya orange oyo. Na baoyo. Selanga oyo. Oyo. Baoyo esali neti eteli neti eteli te baoyo ya orange. Eh, oyo oyo. Tielanga. Sangisela wana ya vert oyo. Oyo. Esili. Wana nini eh, matungulu opola. Ya pola esili. Ata moko eza te. Aya opola mpe eza te. Ata wana mpe tosala. Oh, boye combien? 1000 francs. Oh, combien? Baselelo ezalaka 100 francs. Tokolia na eh. Tosalaka moko wana yango ebeba pamba. Pesaka na te nde mbila nayebisi kuna babombelanga. Courgette so combien? Hein? Tshongo kuna. Fola devoir yo combien? 2000 francs. Mwana yaka. Coucou. Tiens, ya 1000 francs. Wana eza mwa mbesu te, ngai moko otela ndambo. Eh, oyo oyebi opona ye mwana osala oyo. Olambaka. Merci. Bonjour ma chérie. Oza matungulu opola. Ngobwaki yango matungulu opola. Nazwaka ya bien mama. Mama pesaka litungulu. Pesaka ba oyo esali ti bakobeba oyo ata moko. Mboye combien? Ça ya 1000 francs. Litela ba oyo esali ti bakobeba beba. Na ai, ai a combien? Litela ba oyo esali ti kobeba. Rute Beauté Nzamba Loposo bozwi nga na moi olobi yango boye combien mama? Oh mama, oyo eloko ya 1000 francs. Ma sala mpe oyo sala kotisa oyo kuna. Nakoma kotambola na moi ye Rite Beauté Luta Beauté o oyo natiki kutu kuna ya monene ka mpo nalakaki yo kuna pa bakangi monene mpenza. Oui, natiki pa ya monene mpenza. Okangi moke makasi. Tiens, tikela mama na nde mbinda pondu na nde esili te ma chérie. Wapi yango? Nani ke pa nani? Sokola yango bien, limbondo. La nazwa ndambo yaka. Obi mama. Nayebi. Kuna mpe nazwi mbongo te. Mama wapi bilo na nga? Bakisala ndembi yo ndambo. Otiela yango kuna. Osilisi? Fongola. Fongola. Tika, tika nasanga maboko mpasi ntango na balusa nini bicarbonate mpona balusa esanga maboko moto. Nakufa makemba wapi? Aosomba 10 pièces soit natiki. Ozwa perte te, ozwa perte te. Combien? Moko. Hein? Eza combien de pièces? Te, nayaka kaka midi, nayaka ntongo te. Champion. Ouais, 3000 francs. Hein? Merci. Ouais, mbila. Mama, nazwa mbila wapi yo? Mbila o mike boye. Oyo eza mwa monene so oteki. Oyo mwa monene oteki otikali na mike. Yo mwa mobali olia mabele. Mbila no na sepe nango te. Eza trop mike. Eza mpe misuni te. Tia na mosusu. Oyo nakotisi mosapi na ngai. Tandelanga. Otie combien? Pourquoi on commence? Kaka ya 2000. Abongisi yango déjà. Yaya, bonjour. Merci. Tota makemba totali mposo. Makemba mpe libanda. Makemba na kati ti. Te. Amonela nde tala mwana yaka natutani ye nzambe. Makemba combien oh bébé? C'est chaud. Liwa. Otie misato. Sope ezala kitoko. Sangisa mbinzo, oyoka bwa mbinzo ndenge eza. Eza lumba lumba. Internet tout puissant, l'homme de 33 ans. C'est combien? 15 dollars. Ekonda. Belango 30 000. Biloko osakana na mbongo, mbongo ezala mokolo. Zela nana besoin. Mbongo eleki. Ekoki. Valeur na yo eleki. Bongisela. Valeur na yo eleki 30 000 wana. Eh, 30 000 eza mbongo ebele mama. Eh, eza nango ebele te na 30 000. 30 000 nga mwa moke boye 30 000. Combien serviette? Osalaka TikTok eh? Oza na bagan ya olambela te. Tanti, osala TikTok eh? Te, TikTok te. Nazala na ngai na ngombe, naza trop TikTok te. Ngai naza trop YouTube. Oyebi YouTube? Nada va chasser. C'est ça. Oh, combien? 1000 francs, 1000 francs. 1000 francs, maman. Te, 1000 francs. Nga na opona yanga mo esthétique. Yo opona yanga. 1000 francs, 1000 francs, 3000. Nazongisa nga. Nazongisa kasi. Madame échange. Te, Madame 4000. Bizo landa bozwa te. Ata ndambu kemeka mbizo mona. Te mama na ngai nayebi ata nde balambaka yango te oyo. Kitoko tala otiaka mwa nzela ndenge otia mposi otie otie mwa huile mwa mungwa mwa etoki mai moke. Naza ta nayebi. Namona ata ndenge obandela osomba yango te. Gu moko osepela yango kutu lobi oya ozongela yango. Eh. Moko ozwa ataka moke kaka artiste. Posa koboma nde eti. Moke yaya. Oyo kutu oboma na elengi. Ya wapi? Ata mwa moke. Te napu te. Kotiselanga mwa. Artiste ata moke kaka osepisa. Nga aza na nga artiste te mama. Nakoma kutu na artiste ata mbamo te. Ata ya kolokota. Ata ya par hasard. Zigda bokoma cher, tokoma okima bino, tokende ti quartier 1. Oui, bokoma cher. Osobaka epa grande sœur na biso ya Beya. Osobaka combien? 4 kaka na mille francs te. 4 4. Oyo mpe 4000 francs. Eh eh oyo ata kongo yango pesa ne 2000 francs. Oyo boye. Yo moko omoni ke Tshisekedi abebisi. Yo bongo na Tshisekedi. Tshisekedi ayi kokuta mboka ya kokufa, ye moko abi akufi na sombi deya machete. Ye moko abi akuta da mboka ekufa yango deja. Nasala olobi nini mosusu nini? Oh, atabanda kotya bilamba. Ok, bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Arine mokonzi nasepeli nzambe asali evolution ah. Kolanda bilobela ya bato te nzambe eza kaka kinio nzambe abatela mwana wana akola nesengwe Karine mokonzi oyo lesamide yane ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele Karine mokonzi mesi na yo ye Ayolele, Karine mokonzi ya yo merci mama ayolele, Nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment évolution. Ah. Olanda bilobela ya bato te, Nzambe eza kaka kinio. Nzambe abatela mwana wana akola na esengwe. Karine Mokonzi oyo lesamide yane ayolele noko ya Henrietta yolele ye ayolele. Karine Mokonzi, merci na yo ye. Karine Mokonzi ya yo, merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment. Olobi nini mosusu nini? O abanda kotya bilamba. Ok, bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Karine Mokonzi, nasepeli, Nzambe asali évolution. Ah. Olanda bilobela ya bato te, Nzambe eza kaka kinio. Nzambe abatela mwana wana akola na esengwe. Karine Mokonzi oyo lesamide yane ayolele noko ya Henrietta yolele ye ayolele. Karine Mokonzi, merci na yo ye. Karine Mokonzi ya yo, merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment évolution. Ah. Olanda bilobela ya bato te, Nzambe eza kaka kinio. Nzambe abatela mwana wana akola na esengwe. Karine Mokonzi oyo lesamide yane ayolele noko ya Henrietta yolele ye ayolele. Karine Mokonzi, merci na yo ye. Karine Mokonzi ya yo, merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana, nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana, nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.